mbote balinga mikati na nkolo napesi bino mbote na kombo na Yesu Masia tokomi na moma oyo ngai na bino tokutanaka oyo topatana oyo ezali maloba na Nzambe ya solo ya liboso na kotenga bolimbisi mpona lendi pase tokutanaki te Nzambe akamesaki nata mwa mobembe moke yango ngai na bino lelo tokutani na makolo na lelo ya solo Nzambe alingi biso mingi alingi biso na bolingo na Nzambe napesi bino tombote na kombo na Yesu Masia liboso te tobanda ngai ezali exhortation na biso tokende kobondela Éternel Dieu tout-puissant Nzambe na nguya topesi yo merci tokumisi yo lisusu Nzambe na bikamwa merci mon Dieu mon roi pour te permettre lisusu moment oyo Nzambe tokutana na bandeko na biso moment oyo Yesu Masia tolekisaka ngona présence na yo moment oyo Yesu Masia tolekisaka ngona kopartager kotexhorter oyo ezali liloba na yo Nzambe bote makomelo bimoto kobika kaka na kuanga te kasi na liloba nyonso tu oyo ezali ainsi dit l'Éternel Yesu totiki moment oyo na maboko na yo Nzambe na bomoi Père de gloire tika ete moment oyo ezala motuya mpona ntina bomoi na biso Yawe tika ete moment oyo Nzambe ezala moment oyo Yesu Masia tokoleka lisusu Nzambe kopartage oyo ezali liloba na yo mon Dieu mon roi Père de gloire bomaki bomoto na ngai Yesu Masia Yawe oyo kolukima na monoko na ngai ezala ainsi dit l'Éternel tosengi connexion divine au moment oyo Yesu Masia tosengi Nzambe na bikamo yonzo a place na moment oyo Yesu tokoki kosopose na esprit nyonso oyo ezali ya moni Satana oyo tokoki koya kotia distraction na moment oyo tobengani yango bisika bikauka na kombo na Yesu Masia Yawe tosengi présence na yo benye zwa lokumu Nzambe kumama na yo poto ozali malamu dispose su mitema na biso mpona koyamba Nzambe oyo ezali liloba na yo na kombo na Yesu Masia nde tobondeli bongo amen alleluya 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 ya solo Yesu aza malamu ndeko na ngai ya solo Yesu Masia alingi biso mingi ya solo Yesu Masia azali kota toujours baprojet kitoko na bomoi na biso ndeko na ngai ngana yo tokutami na moma oyo na kimia ngana yo na moma oyo tokutami na moma oyo na esengo ndeko na ngai esengeli ngana yo toadore ye esengeli ngana yo tokumisa ye apesi biso pemba apesi biso makasi boni boni mingi tolomukaka na wana tongo bajusikisa oyo te ndeko ngana yo tokuta biso na moma oyo na kimia yango ngana yo esengeli toeleve Nzambe oyo yango ngana yo tozanga maloba te ya konetola ye aza malamu mingi Yesu Masia alingi biso ya solo ndeko na ngai na mokolo na lelo Yesu Masia apermettre lisusu ngai na bino toyebana kopartage oyo ezali demi kitoko oyo ezali maloba na Nzambe ya kitoko ya solo aza malamu mingi lelo Yesu Masia molimo mosantu apermettre tokabola biso ezali mama na likambo oyo ezali les plus grands commandements de Dieu les plus grands commandements ya monene oyo Nzambe azakisaki biso oyo Yesu Masia alobelaki biso oyo Yesu Masia atindaki biso tosalela ndeko na ngai les plus grands commandements les plus importants ndeko na ngai Yesu Masia aza malamu yango tokoki kofungula babiblia na biso tokoki kofungula na mokanda na Marke tofungula biblia na biso ndeko ngai na yo tokende kofungula na mokanda na Marke 12 kino na 31 oyo epai wapi Yesu Masia molimo mosantu asungaki ngai na yo toyebala kopartage na tina likambo oyo ezali commandement le plus important commandement yango ezali nini oyo Yesu Masia atikelaki biso commandement yango ezali mpona nini Yesu Masia atikelaki commandement wana
ndeko na ngai ngana yo tokei kotanga na kombo na Yesu Masia. Un maître de la loi avait entendu discuter. Il vit que Jésus avait bien répondu aux Sadducéens. Il s'approcha donc de lui et lui demanda: quel est le plus important de tous les commandements? Jésus lui répondit: voici le commandement le plus important. Écoute, Israël. Écoute, Yonangai. Écoute, ndeko nango za kolanda na moma oyo. Écoute, frère Nangai. Écoute, sœur Nangai. Toyoka recommandement. Toyoka commandement le plus important. Oh, Yesu Masia tikela kibiso. Voici le commandement le plus important. Écoute, aimer le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ton intelligence et de toute ta force. Ndeko na ngai wala zali commandation liboso. Oyo Yesu Masia tikela kibiso. Oyo basadiseye bapoza ki e question. Yami bala lobi na bango ete. Tu dois aimer ton prochain comme toi-même. Voici le second commandement. Tu dois aimer ton prochain comme toi-même. Ndekolangai. Oh, ezali commandement. Oh, Yesu Masia. A répondaki. Na basadiseye. Oh, ezali commandement. Yesu Masia répondaki. Na batu oyo. Babandaki kopose mituna. Kasi ngai na yo lelo. Réponse oh Yesu Masia apesaki. Na basadiseye. Apesaki yango pe na ngai na yo na mokolo na lelo. Réponse oh Yesu Masia a répondaki. Na bato oyo bapozaki motuna. Ezali réponse oyo ayanolaki na ngai na yo. Ndeko na ngai na poko na lelo basadiseye bazali ngai na yo. Pe Yesu Masia répondaki na ngai na yo na mokolo wana. Lelo pe lokola Yesu Masia azali ko répondre ngai na yo. Lokola basadiseye babandaki kotuna ye ba question. Basadiseye bazalaki batu oyo. Bazalaki batu na mayele. Batu oyo bayebaki mibeko. Batu oyo bazalaki batu na loi. Lokola bango babandaki kondimation totale likolo ke résurrection zalaka. Bango bazalaki opona proposer Jésus-Christ ba question. Babandaki kosala ba jeu d'attrape na ba question na bango. Po baluka moyeni ni bakoki kokosa Jésus-Christ de Nazareth. Kasi Yesu Masia lokola tondisambaki na molimo mosantu. Azalaki na sagesse ya ko répondre bango. Basadiseye bazali bato na mibeko ba docteur da oya loi. Bango ndi bazalaki kosala baloi na bamboka wana. Bazalaki kopose Yesu Masia bayaki pembeni na Yesu Masia kopose ba question. Kasi lokola ba question na bango Jésus-Christ abandaki ko répondre bango ete bamonaki ete bakokaki lisusu kopose Jésus-Christ na ba question te. Kasi ezalaki na motu moko lisusu docteur ya loi pe abibimisaki lisusu. Pe ye apozaki lisusu question piège. Et puis na Yesu Masia pe atuni ye Yesu Masia na ba commandation nyonso tu na les 10 commandements nyonso tu mibeko oya Moïse oyo nini ezali le plus important. Mobeko nini ezali ya motuya. Ndeko nanga toyoka réponse Yesu Masia. Pe Yesu Masia alakisaki bango ki azalaki spécialiste juridique te. Yesu Masia alingaki amema bango na ndenge ya juridiction te. Yesu Masia amemaki bango na mnenga bonzambe. Pe ayebisaki bango pe résumé les 10 commandements nyonso tu kaka na makambo mibale. Alobi na bango ya liboso ete esengeli bolinga mokondi na bino nzambe. Aimez Dieu. Pe mibale alobi na bango ete bolinga ba prochain na bino. Bolinga baninga na bino. Pe bazalaki surpris
Na réponse oh Yesu Masi a fait ça qui bango ndeko na ngai. Peut-être bango ba ko s'attendre. Oh il a ou peut-être Yesu Masi a répondre bango na éviter ce qui bango ko s'attendre nini. Kasi Yesu Masi lokola toni sa maki na molimo mo santu. Ameba ki bango na ndenge ya ba loi peut-être. Pe ko ba bango lokola loi ya kalezaki ya kaisala. Alingaka peut-être na loi d'italien. Kasi ye azongisa bango na kati na Bible. Azongisa bango dans les 10 commandements. Ayebisa bien abile bango te. Ya liboso esengi bolinga Nzambe. Basadisea pe peut-être bango pe balingaki Nzambe te. Bango bandaki kokota maloma na Nzambe doute. Basadisea bandaki kota mingi loi. Kasi bandaki ete Jésus-Christ abandaki ko s'intéresser mingi na loi te. Jésus-Christ a dit qu'on s'intéressait dans la divinité d'Ensemble. Kasi bango benga memele na ndenga ya loi na bango ya mboka na bango. Kasi Yesu Masi azongisa ki bango na nzela. En résumé les 10 commandements. Kaka la mibale. Yesu bango te bolinga Nzambe. Po eba ki te basadise bazaki batu oyo babanaki kokota baloba na Nzambe doute. Pe Yesu bango te bolinga baninga na bino. Ndeko na poko na lelo motuna tuna melinga na yo. Est-ce que biso tolinga ka Nzambe? Est-ce que biso tolinga ka baninga na biso? Question etuna minga na yo to pesa réponse. Tolinga ka Nzambe na bolingo na solo. Est-ce que tokende ka église ba dimanche? Tolinga ka Nzambe ya solo ndeko na ngai. Motuna etuna melinga na yo. Na poko na lelo ngana yo tozali basadicéen. Na poka na lelo Yesu Masi azali ko répondre ngana yo. Tolinga Nzambe. Yesu Masi alobi na biso mibale. Tolinga baninga na biso ndeko na ngai. Ndenge tomoni awa. Yango ete lokola recommandé biso. Tolinga Nzambe. Deuxième recommandement ezali ete tolinga ba prochain. Yango ezali ko englober amour ndeko na ngai. Yango ezali ko englober charité ndeko na ngai. Yango ezali ko englober bolingo ndeko na ngai. Yesu Masi alingi nga na yo. Bolingo ezali nini ndeko na ngai? Charité oh Yesu Masi azali ko recommander biso. Oh atalisi na basadicéen. Ezali nini? Bolingo to lobi to définir en ndeko na ngai. Ezali sentiment. Ezali relation entre ma personne. Ma personne ya nation. Bolingo ko entre ma membre ya ba famille. Bolingo ko entre mobali na mwasi. Bolingo ko papa na bana na ye. Bolingo ko ya frère na sœur na ye. Bolingo ko ya maman na papa. Nyoso tu wana. Bible est englobée en un petit mot. Et bien il y a un amour. Il y a un Yesu Masi azali ko recommander biso la Bible. Aimer Dieu et aimer ton prochain. Ndeko na ngai, motuna yango ezoko tuna melanga ya kitoko. Tolinga ka Nzambe na biso. Est-ce que tolinga ka moninga na pembeli na yo? Est-ce que yo osala ka bonamu mpona moninga? Est-ce que yo linga ka ndeko na yo lokola milinga ka yo moko? Kote bibi tolinga na baninga na biso lokola tomilinga ka biso moko. Est-ce que ngana yo tolinga ka Yesu Masi ndeko na ngai? Maintenant, nous avons partagé on a deux volets. Il y a des personnes qui ont bien été. Tu aimeras ton Dieu de tout cœur. Il y a des personnes qui ont été. Vous premier volet. Tolinga Nzambe. Nabitema na biso. Tolinga Nzambe na force na biso nyonso tu ndeko na ngai. Tolinga Nzambe. Pourquoi tokolinga Nzambe wana ndeko na ngai? Pour la nini Yesu Masi azali ko recommander biso tolinga Nzambe. Pour la nini Yesu Masi azali ko tinda biso ndeko na tokanga mala baloba na Nzambe. Yango ezali première recommandation. Ezali bolingo. Oh Yesu Masi azali ko recommander biso ke tolinga Yesu Masi. Ndeko na ngai
Masiya. Pona nini tokolinga Nzambe? Ah, Nzambe aza malamu ndeko na ngai. Tolingi Nzambe. Poti ye nindaki biso nanu koleka. Liboso te biso tobotama Yesu Masiya alingaki deja biso ndeko na ngai. Yango azali korekomande biso tolinga ye. Yesu azali korekomande biso tolinga ye pote. Yende asalaki mokili oyo mpona biso. Yesu Masiya azali kotina biso tolinga ye. Pote asala biso ndeko na ngai na elilingi na ye. Na ressemblance na ye ndeko na ngai. Yesu Masiya alingi biso. Nzambe alingi biso. Akelaki biso. Poto adoraka ye. Yesu Masiya aza malamu ndeko na ngai. Nzambe akelaki biso ndeko poto adore ye. Poto kumisa ye. Tala bikelamo kitoko. Oh ya sala ndeko na ngai. Tolingaka Nzambe. Ndeko na po alingi na biso liboso. Premièrement alingaki biso. Yango akelaki biso muto za la bato. Soki totali ba bien fait na ye. Akeli mokili oyo ndeko na ngai. Totala biloko oyo ye tila mokili. Asali ba mai. Asali ba nzete. Atiango na disposition na biso. Po ye alingaki biso. Asali oyo ezali ya malamu ndeko na ngai. Akreye biso. Na elilingi na ye ndeko na ngai. Asali mai. Banzete. Besobe. Mokili oyo. Ache butu. Akaboni butu. Akaboni moi. Ndeko na ngai. Ah yes. Nzambe asa malamu ndeko na ngai. Bongo ya boye. Pona nini tokumisa ete. Bongo ya boye. Pona nini tolukelongi na ete. Moto alingaki biso liboso. Depuis éternité. Alingaki biso. Pote sino teli na Jérémie lobi ete. Avant que ton botama. Ya ayebaki biso. Pe acheki ba projet ki toko na bombo ina biso. L'amour ndeko na ngai. Recommandation biblique o Nzambe. Azali ko recommande biso. Tolinga ye. Tolinga Nzambe ndeko na ngai. Yo olingaka nani na mokili oyo? Est-ce que on mi pesa na bilamba? On mi pesa na misengo mokili oyo ndeko na ngai? To bosa di première recommandation ya Yesu Masiya. Oh, le but était tu aimeras ton Dieu de tout cœur, de toute ta force, ndeko na ngai. Yo, biso to mi pesa na bisengo mokili oyo. To di bambango to tiango na première position ndeko na ngai. To bosa di recommandation ya Nzambe. To bosa di te Yesu Masiya le bina biso to linga liboso ye. Avant to linga bisengo mokili. Avant to linga mbongo na biso. Avant to linga biloko na biso. To linga liboso Nzambe. Ezali recommandation. Ezali ordre. Oh Yesu Masiya tikelaki biso. Tu aimeras ton Dieu. Ndeko na ngai. Esuki kaka na kolinga biso te. Andimi. Kotina mwana na ye moko. Fils unique. Mwana kaka moko. Oh ya tindaki. Na sena moi oyo. Andimi. Mwana na ye aya. Arachete biso na makila na ye. Amema mikuma na biso. Andimi ete. Mwana na ye. Fils unique na ye. Azala humilié. Atini mwana na ye. To humilié ye. To fingi ye. To choni ye. To kati ye bilama na bisa bato. Totala degré ya bolingo. Oyo Nzambe. Azana ngo envers biso. Bango biso. Na tour na biso. Toko zoki sela Nzambe o nini. Ingratitude. Ndeko na nga Nzambe alingi biso. Nzambe alingi biso ndeko na ngai. Alingi biso na bolingo moko. Toko ki doyebi te so toko ko kompara na nini. Pe na nani. Po ndeko na ngai ezali pasi totala kaka. Oza kaka na mwana moko. Mwana moko ebeke na tindi ko kene ko kufa na sena moi. Na tindi po te na batu musu bakolinga ye. Batu musu bakolinga ye te. Pe suka na ngo bato balingi ye te. Bakomema ye na croix bakoboma ye. Ndeko na ngai. Totala degré. Oh bolingo oh Nzambe azali ko la kisa vers biso. E bongo biso. Biso batu oyo. Nzambe alingi biso tina niveau wana.
tozongiseli ye nini ndeko na ngai? Tozongiseli nzambe wana nini? Totala bolingo na ye mwana na ye keni akufi. Ndeko na ngai, Jean 3:16 ezali koloba yango, car Dieu a tant aimé le monde. Nzambe a tellement alingaki mokili. Nzambe tellement alingaki biso. Parce que biso na mutu tozala mokili. Mokili ezali ngai, mokili ezali yo ndeko na ngai. Jean 3:16 tellement que Nzambe alingaki mokili. Pe apesaki mwana na ye fils unique. Po aye kokufela ngai na yo ndeko na ngai. Totala bolingo oyo Nzambe azali yango envers biso. Totala bolingo oyo Nzambe azali kolakisa ndeko na ngai. Bongo ngai na yo tokozongisela Nzambe wana nini? Bongo ngai na yo mpona nini te tokokangama na liloba na Nzambe? Bongo ngai na yo mpona nini tozali koumela na kosala mabe na se na moi? Ndeko na ngai, première recommandation, tu aimeras ton Dieu, tolinga Nzambe de tout cœur, na mitema na biso ndeko na ngai. Tolinga Nzambe na force na biso nyonso tu. Tolinga Nzambe ndeko na ngai. Esekeli na biso totambola na baprincipe ya Nzambe. Tokolinga Nzambe ndenge nini? Ndenge nini tokoki komanifeste bolingo na biso envers Nzambe? Ndenge nini tokoki koyeme Nzambe oyo? Nzambe oyo alingi biso. Nzambe oyo asali biso tozala na se na mokili oyo. Asatie ba ressources naturelles nyonso tu na disposition na biso. Tokolinga ye ndenge nini? Tokolinga Nzambe oyo ndeko na ngai. Soki tozali kotambola na baprincipe na ye. Soki tozali kotambola na di recommandement na ye. Biso netu toyebi les 10 commandements de Dieu toyebi yango ndeko na ngai. Esengeli totambola na baprincipe ya Nzambe. Esengeli nga na yo tokima masumu. Esengeli nga na yo tobanga Nzambe. La crainte de Dieu dans nos vies, c'est très important, mes frères et sœurs. Nabondeli yo na bolingo na Nzambe. Yesu Masiya alingi biso. Yesu Masiya alingi biso to vivre en conformité na parole na ye. Yesu Masiya alingi biso totambola na se na moi oyo na kotambola na se na makolo na Nzambe na vie ya crainte de Dieu. Yesu Masiya alingi biso ndeko na nga to médite parole na ye. Lokola Josué et ezali koloba na biso. Que le livre ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jours et nuits. Liloba na Nzambe elongwa te na bomoi na biso. To médite yango butu pe moi ndeko na ngai. Tokolinga Nzambe soki tozali komédite parole de Dieu. Tokolinga Nzambe soki tozali kotambola na kobanga Nzambe. Bolingo na Nzambe eleki ndeko na ngai. Esengeli mpe biso mpe tozongisela ye. Tokozongisela kaka gratitude. Gratitude yango ezali soki tozali kotambola na principe na ye. Gratitude envers Nzambe soki tozali kotosa oyo ezali mibeko na ye. Gratitude na biso envers Nzambe soki tokomédite parole de Dieu. Gratitude na biso epai na Nzambe ezali na 1 Thessaloniciens ndeko na nga 5:17. Epai Bible ezali koloba biso prier sans cesse. Soki tokobondela butu moi, soki tokozala toujours en communion na Nzambe, soki tokozala toujours na dialogue na Nzambe, ndeko na ngai tokomona loboko na Nzambe. Wana ezali tokozala pe na bolingo. Yesu Masiya bakomona biso tozali pe na bolingo envers ye. Po esengeli pe bolingo oyo epesi biso ezala réciprocité. Yango wana esengeli biso po bolingo oyo eke na conformité na bolingo oyo Nzambe alingaki biso. Esengeli totambola en conformité na Nzambe. Tozala ba ingrat te.
bisengo na mokili oyo kosa biso te. Yesu asepelaka na liwa ya moto masumu te. Yesu alingi biso tobongola mitema ya solo. Acheba bien na mokili oyo pona biso. Mais toyeba ko distinguer le bien et le mal. Na se na moi oyo. Toyeba ko kima oyo ezali lisumu ndeko na ngai. Yesu Nzambe alingi biso. Akela biso po to adore ye. To adore ndeko na ngai. Yo nanga to adoraka nani? Ndeko ngai adoraka Nzambe. Nzambe oyo apesa biso kimia po akela biso. Oyo azali kopesa biso souffle de vie butu moi. Oyo atindaki mwana na Yesu Masia pa kufela nga na yo. Nde Yesu Masia wana obiso to adoraka. Nde Yesu Masia na obiso to kumisaka. Moi et ma famille nous servirons l'Éternel. Ndeko na ngai. Yo na famille na yo servaka nani? Yo na famille na yo ndeko na ngai. Okumisaka nani? Odingaka nani? Première recommandation. Premier ordre. Yesu Masia apesaki na basadicéen. Tu aimeras ton Dieu. Quand tu as vu les basadicéens, bazaki bato na loi. Babadaki kondimela vraiment maloba na Nzambe te. Sadicéen ezali ngana na butu na lelo. Soki tomemeli maloba na Nzambe okotaka doute. Soki baninga bamemeli maloba na Nzambe ozali kochola. Ndeko na ngai. Na poko na lelo. Yesu Masia azali kointerpele nga na yo. Toninga Nzambe. Tota Nzambe na première position. Bafere na biso na sima. Yesu Masia aza malamu ndeko na ngai. Le lenga répondre na basadicéen. Tu aimeras ton Dieu. Ndeko na ngai. Yesu Masia azali malamu. Alingaki biso. Pote soki totali le 1 Jean 4, 19, 21. Bible ezali koloba na biso te. Pour nous, nous l'aimons parce qu'il nous a aimé les premiers. Ce qui te lingaka Nzambe po ya lingaki biso liboso. Yango biso pe na tour na biso to lingaka ye. Alingaki biso. Asali biso na lilingi na ye. Ache biso na mokili oyo. Ache bamakabo kitoko akreye banyama na zamba. Bambisi na mai. Asali biloko ndenge na ndenge. Ache mo na disposition na biso. Ndeko na ngai. Asuki atatini mwana na ye. Akufeli nga na yo na masumu oyo biso tosala. Kasi innocent mowei. Amemi yango. Bacholi ye bafingi ye. Po biso tozwa bolimbisi ba masumu. Po biso tozwa na vie oyo tozala ngo lelo. Po na nini te tolinga Nzambe oyo ndeko na ngai. Po na nini tozali koignore maloba na Nzambe. Po na nini tozali koignore maloba na Nzambe ndeko na ngai. Ngonga ezali kobeta ndeko na ngai. Ngonga ezali kobeta. Kala te ndeko na ngai Yesu Masia revient bientôt. Akokuta biso lolenge nini? Lolenge nini tozali kotambola? Est-ce que tolingi banzambe ya mpungu? Est-ce que tolingi bafetisher? Kasi Nzambe ezali kozongisa biso na Bible yo na ngai na poka na leo. Soki nanu toyamba Yesu Masia te. Ngonga pesa meninga yo yamba Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur. Toninga ye, quand azali konga toninga ye. Azali Nzambe oyo azalaka jaloux. Alingaka te. Tokabola ye na banzambe ya mike. Nzambe na biso azali jaloux. Alingi toninga kaka ye moko ndeko na ngai. Alingi kaka totia ye kaka ye moko na première position. Ndeko na ngai. Esengeli na biso totambola na kobanga Nzambe. Tokobanga Nzambe parce qu'il est notre créateur. Yende muta créa ngai na ye ndeko na ngai. Esengeli tobanga ye ndeko na ngai. Il est le souverain ndeko na ngai. Azali likolo na nyonso. Ndeko na ngai esengeli tobanga Nzambe oyo ndeko na ngai. Esengeli tobanga ye. Nzambe azali souverain. Nzambe oyo basakalaka na ye te. Nzambe oyo baneglijaka ye te. Pote yene mutakeli nga na yo. Soki tozali korespire na miniti oyo. Parce que yene mutalingi. Soki tozali kotambola
du Père n'est point à lui. Car tout ce qui est dans le monde convoitise la chair et convoitise les yeux. Ndeko na ngato linga mokili oyo te bisengo na mokili eza na suka te. Bisengo na mokili eza na litomba moko te. Bisengo na mokili oyo ekotikala. Kasi bolingo ekotika tokokuta yango na lola. Bisengo na mokili ekoleka. Kasi amour tokokuta yango na lola ndeko na ngai. Tolinga Nzambe. Tolinga Nzambe na bomoi na biso. Nzambe aza malamu. Po talingaki biso liboso. Yango biso besengeli tolinga ye. Ndeko na ngai batela na biso. Tokabolaki yango na dévolé. Pote ezali motuna oyo basadise batunaki na Yesu Masiya. Pe Yesu Masiya englobaki bolingo na deux parties. Premièrement alobaki tu aimeras ton Dieu. Deuxièmement alobi na bango ete tu aimeras ton prochain comme toi-même. Yango tokoti na deuxième volet ndeko na ngai. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Par Yesu Masiya ndeko na ngai. Awa zali yebisa biso commandement oyo. Esengeli tolinga baninga na biso. Liboso no tolingi Nzambe. Soki tocomprendre ke tosi tolingi Nzambe. Sikoli tokoki kolinga baninga ndeko na ngai. Ndenge nini tokoki kolinga Nzambe osi na teke tokoki koboya baninga na biso. Ndenge nini tokoki kolinga Nzambe osi na teke yo olinga ndeko na aza pembeni na yo. Ndenge nini tokoki kolinga Nzambe osi na teke ndeko aza pembeni na ye. Olinga akuti kosentir ye te. Mais ndeko wana mosu akomprendre kata osala eloko te. Ndeko na ngai ezali recommandation biblique. À quoi sert bon? Tozali kokende église. Mais ndeko aza pembeni na yo oyina ye. Ndeko na ngai ezali recommandation. Nzambe azali kointerpele ngai na yo. Tolinga Nzambe tolinga baproche na biso. Ya solo ndeko na ngai. Proche azali nani? Proche azali nani na bomoi na biso? Proche azali nani oh na vie na biso? Oh Jésus-Christ azali ko recommande biso. Sadiseye ezali ngai na yo. Yesu Masiya azali ko recommande biso ba sadiseye. Tolinga ba proche na biso. Proche ezali nani ndeko na ngai? Proche ko za voisin na ngai na yo. Proche ko za collègue ya ngai na yo. Proche ko za la frère na ngai na yo. Proche ko za la sœur na ngai na yo. C'est en Christ. N'ayez prochain. Prochain ko za la ndeko na ngai quelque part. Bon samaritain. Inconnu moko bakutani na nzela. Oyebi ete. Okuti ye na pasi. Tokoki pe ko aider prochain na biso. Tokoki pe ko linga ye. Ndeko na ngai. Prochain ezali moto nyonso tu oyo Nzambe atiaki na mokolo wana na chemin na yo. Peu n'importe condition oyo okutanaki nango. Tanko okutanaki na moto ezali prochain na yo. Prochain wana nde Yesu Masiya azali ko recommande ngai na yo. Tolinga bango. Aimons-nous les uns les autres. Tolinga ba prochain na biso ezali recommandation biblique. À quoi sert bon de kolangai? Toza koloba ke tolingi Nzambe. Toza koloba ke tokende ba église. Mais moninga za pembeni na yo toyina ye. Mais moninga za pembeni na yo. Oza koboya kolobisa ye. Ndeko langa na poko na lelo Yesu Masiya azali ko interpeller biso. Ngana yo tolinga ba prochain. Yesu a résumé les 10 commandements na deux volets. Père à répondre à ma sadicéenne. À répondre juridiquement. Après qu'on compte na nenga bolimi après qu'on compte na nenga juridique. À côté na divinité. À la piété. Sadicéenne. D'abord qu'on a là, tiens comment na yo. Ngai Hortense, écoute. Yo me tiens comment na yo. Tu adoreras ton Dieu de tout ton cœur, de tout ton âme et de toute ta force. Et le second commandement, tu aimeras ton
ezali kointerpele ngai na butu na lelo. Yesu Masiya alingi biso. Yesu Masiya alingi biso ndeko na ngai. Eseke na biso tolinga baninga na biso. Teba ko se soutenir na tango na pasi. Na tango ya bisengo. Teba na ko se soutenir. Teba na ko s'entraider ndeko na ngai. Yesu Masiya azali kosenga biso tolingana. L'amour couvre tout ndeko na ngai. L'amour couvre toute multitude de péchés ndeko na ngai. Yesu Masiya alingi biso. L'amour couvre tout. Tolinga baninga ndeko na ngai toyinana te. Yesu Masiya alingi biso toyinana te ndeko na ngai. Yesu Masiya azali korekomande biso bolingo. Verbe aimer ezali bolingo. Soki totali ndeko na ngai. Na Bible bana na Genèse kino na Apocalypse ezali résumé kaka na bolingo ndeko na ngai. Bolingo ndeko na ngai. Pona nini tokoyinana na se na moi. Pona nini tokofinana na se na moi. Pona nini tokoluka na bakerani biso na biso. Pona nini tokochola na biso na biso. Pona nini ndeko na ngai. Ezali mawa mingi. Tango tozali koyinana. Tango tozali kobota bakerani entre biso. Tozali koatriste monimo mosantu. Ephésiens 4, 13, n'attristez pas le Saint-Esprit. Tozali koatriste monimo mosantu kati na bomo ina biso. Ndeko na ngai na bolingo na Nzambe. Tolingana. Tolingana ezali recommandation biblique. Bolingo na Nzambe kati na biso monana. Tozala ba hypocrite te ndeko Yesu asepelaka na biso. Tolingana. Yesu alingi biso tolonga binemi kati na biso. Yesu alingi biso totambola na kobanga ye. Amour est régné. To vivre en communauté, en conformité. Yesu Masiya balaki ko vivre na ba disciple esika moko. Babana kozala toujours ensemble ndeko na ngai. Bolingo. Bolingo est régné na mitema na biso. Bolingo est régné ndeko na ngai. Tolongola ba eni na mitema. Tolongola ba eni na mitema na biso. Bolingo ezali ko couvrir nyonso tu. Bolingo ezali ko couvrir nyonso. Ndeko na ngai tango tozali kolinga Yesu Masiya. Yesu Masiya bakolinga biso. Yesu Masiya alingi biso tozala sauver. Alingi biso na vrai bolingo, vrai amour. Pote alingaki biso liboso. Yango akelaki biso. Est-ce que ngana yo toninga baninga lokola bolingo Yesu Masiya alaki te pa na biso? Soki ye mutu akela biso. Azana bolingo vya biso. Ebango biso. Batu oyo ye akeli. Pona nini tokozanga bolingo biso na biso ndeko na ngai. Eza mawa mingi. Ekozala mawa mingi ndeko na ngai. Tokota di felo. Po tozangi bolingo. Moto azangi bolingo komona Nzambe te. Bolingo bandeko. Motazangi bolingo akomona Nzambe te. Bolingo eleki. Bolingo eleki. Bolingo eleki nyonso ndeko na ngai na bondeli na bolingo na Nzambe. Tolingana. L'amour ndeko na ngai eleki nyonso soki tozala bolingo. Tokozala bakerele kozala te kasi na biso. Soki bolingo ezali ndeko na ngai, tokovivre ensemble, tozali kopartage agape. Lolenge Yesu Masiya balaki kopartage na badisciple na bapôtre na ye. Agape kozala biso na biso. La vrai amour ne soupçonne point. Pourquoi tokosoupçonne baninga na biso na mabe? Ndeko ozali koyoka nga na butu na lelo. Le vrai amour ne soupçonne point. Ton soupçonne baninga na biso te ndeko na ngai. Ne jugez point. Totika Nzambe a jugé biso. Toko jugane biso na biso pona nini? Toko kanisa na biso mabe pona nini ndeko na ngai? Yesu alingi bongo te. Yesu Masiya alingi biso tolingana. Toza la prière ko te pardonner. Soki toyoki moninga na likambo tobenga di tosololi to se pardonner. C'est ça le vrai amour. Bolingo gardaka eni na motema te. Bolingo yinaka moninga te. Bolingo cholaka te. Bolingo zalaka na patience. Bolingo enviaka te. Yesu azali ko
recommandé l'amour. L'amour. Tolinga nzambe tolinga prochain. Tolinga nzambe tolinga prochain. Ndeko Yesu aza malamu. 1 Corinthiens 13 à la biété. Maintenant donc, ces trois choses demeurent. La foi, l'espérance, la charité. Mais la plus grande de ces choses, c'est la charité. La charité, il y a un bolingo. Tu veux que la charité, tu veux que la bolingo. Alors, bien été, ce qu'il faut, c'est les katinabino. Espérance, c'est les katinabino. Charité, c'est les katinabino. Kasi parmi misato wana, oya neki monene. Ezali bolingo. Soki tozala bolingo te tokomona nzambe te. Na se na moya soki tozali kolingana te tokomona nzambe te. Ezali recommandation nzambe atindeli biso na se na mokili. Atiesi masi atikelaki biso. Tu aimeras ton Dieu et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Et sengeli tolinga baninga na biso lokola biso moko tomilingaka. La charité ne soupçonne pas. La charité est patiente ndekola ngai. Bolingo. Totambola na bolingo na se na moi. Soki toki moninga na likambo ndekola ngai tobengana tosolola. Tozali esika moko toza kobondela. Unité ezala. Unité ezala. Yesu masi alingi biso. Akela biso na lini na ye. Alakisaki biso bolingo ya makelaki biso. Yama bolingo na falaki biso pe to transmettre na pa baninga na biso. Aza malamu. Bolingo pona kate ka olingi oyo boy oyo. Bolingo pona kate. Le nongo ni milingi yomoko okolinga pe ndeko za pembeni na yo. Okolinga pe sera en Christ ndenge moko. Okolinga ndeko na libota moko ndenge moko. Okolinga ndeko oyo bokutana na babala ndenge moko. Tolingana. Tolingana ndekola ngai. Jésus-Christ revient bientôt. Akokuta biso na bakerene. Akokuta biso na koswana. Akokuta biso na mabe. Yesu masi alingi biso. Azali kozela biso tobongo na mitema. Azali kolinga biso tolinga ye. Tokoki koservir de mettre à la fois te. Ou bien on servir maman, ou bien servir Jésus-Christ de Nazareth. Yo nanga to sevana ninga na sevaka Jésus-Christ de Nazareth. Ebongo yo. Ebongo yo ndekola ngai. O adoraka nani? O adoraka nani ndekola ngai? Ngana libota na ngai. Ngana mobali na ngai. Ngana bana na ngai to adoraka Jésus-Christ de Nazareth. Moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Ebongo yo nanga ndekola yo. Yo nanga ndako. Yo na mobali na yo. Yo na bana na yo. Boservaka nani ndekola ngai. Boservaka nani ndeko. Motuna epesa miningana na butuna lelo. Éternel na biso to servir Jésus-Christ Nazareth. Éternel na biso to totambola na kobanga Yesu Masia. Totambola na vie et sainteté na sela moi. To croire que Jésus-Christ est Seigneur et Sauveur. Yende mobiki si na biso. Toninga ye na motema na biso azwa place na mitema na biso. Soki tolingi Jésus-Christ Nazareth tokomona oyo nyonso tokosenga ekopesamela biso de ti kotaki. Pote Jésus-Christ akokomona biso tosufri te. Yesu masi atinda biso na se na mokili tozala bato oyo ya kosufri te. Atinda biso na se na mokili oyo po tozala bato na pasi te. Po toumela na maladi te. Alingi biso. Alingaka biso moto na liboso. Car Dieu a tant aimé le monde. Alingaka biso. Alingi pe alikolinga biso. Pe azali ko continuer. Ndeko tobongola mitema. Tobongola mitema. Tobongola mitema ndeko na ngai. Tobongola mitema ndeko na ngai. Yesu alingi biso. Pote Yesu masi akelaki biso. Na butu na lelo. Ezali ba recommandation mibale. Oh ye. Apesi ngai na yo.
tolinga nzambe na mitema na biso tosalela ye epai nyonso tokokende tosalela ye ndeko na ngai tokende koprêche oyo ezali liloba na nzambe poni esika te liloba na nzambe kote eponi moto te biso nyonso tu toza na kapasité ya kokende koexorte baninga ndeko na ngai tovanda na ndaku te yo moto ovandi na ndaku yo moto olemba na baproblème tobondeli na bolingo na nzambe telema kende kobondela pote kati na lingomba soki tokutana baninga tokende kosencouragane tobondela nzambe ndeko na bondele na bolingo na nzambe kovanda na ndaku te yo moto ozwa badéception mpona makambo ya nzambe yo moto ozwa badéception pote baeglise olobi eglise elembisana baproblème na bondele na bolingo na nzambe yesu masiya azali kointerpele ngai na yo tolinga ye ndeko na ngai soki tovandi na bandako eza lokola toabandone ye soki tovandi na bandako eza lokola toyini jésus christ nazareth kasi na butu na lelo azali kobondela biso tozonga na nzela première recommandation tu aimeras ton dieu tozonga na nzela na nzambe tolinga yesu masiya londenge atalisaki na basadiseye tolinga nzambe ndeko na ngai soki tolingi nzambe nyonso ekopesamela biso na poasa nyonso ekopesamela biso ndeko na ngai tokomona oyo ezali babienfait na ye tokomona oyo ezali miracle na ye soki tozali kokoka miracle tokozwa soki tozali na baproblème tokozwa solution soki tozali koluka misala tokozwa misala soki kaka tolingi nzambe kasi soki biso tolingi nzambe te tokangami kaka na bisengo na se na moi oyo seke tozala nzambe te mokolo na suka tokolela ndeko na ngai kasi ngai na bondele na bolingo na nzambe yesu masiya alingi mokolo na suka tokutana na ye po te biso nyonso tokende na lola tobongola mitema yesu masiya azali koya asepelaka na moto na masumu te yesu alingi biso tobongola motema yesu masiya akeyaki biso na lilingi na ye akeyaki biso toadoraka ye toluwe ye Bible alobi ete il siège au milieu d'adoration et de louange yo adoraka nani yo luwaka nani ndeko na ngai biso toadoraka nzambe toadoraka yesu masiya po taza na bombo ye akufa mpe asekwa na 3e jour yo bongo ngai na yo ndeko na ngai nzambe nini oyo ngai na yo ozali kosambela eske nzambe na yo atasekwa eske nzambe na yo abikisaka ndeko na bondeli yo tokangama na nzambe tolinga nzambe oyo yesu masiya azali malamu soki tokangami na nzambe tokozwa nyonso esengo ezali na yesu masiya esengo na lola ndeko na ngai nyonso tu ekoleka bisengo na se yango ekoleka ya solo kokende fete ezali nango mabe te po te jésus christ mpe akendaki fete ya bamariage na fete ya kana akendaki ndeko na ngai kokende fete ezali mabe te kasi ndeko na ngai ntango tozali kokende bafeti toyeba nini tozali kokende kosala na feti tosepela na baninga na ntango ya kobina ndeko toyeba miziki nini oyo toko kobina tozala na esprit ya discernement toyeba miziki nini nzambe asepelaka nango miziki nini nzambe asepelaka nango te toyeba masanga nini nzambe asepelaka nango tomela toyeba masanga nini nzambe azopelebesa te tomela bible ezali koloba na biso ete tolinga yesu masiya kasi tozala attaché na mokili oyo te totie bisengo na mokili na première position te tolinga bilamba na première position te tolinga oyo ezali bafeti na première position te totia nzambe na première position yango nde ezali première recommandation première ordre oyo nzambe atikelaki biso oyo yesu masiya atikelaki biso amour de Dieu. Aimer Dieu. Aimer ton prochain. Yesu masiya aza malamu. Alingi biso ndeko na ngai. Tokomi na suka. Oyo ezali exhortation na biso. Yango nde molimo mosantu asungaki. Topartage nga na bino. Oyo ezali recommandation. Oh Yesu masiya apesaki na basadiseye. Oh baki kotuna mituna.
babandaki kopiéger ye pota koya na piège na bango kasi lokola azalaki inspiré lokola Yesu Masiya azali na sagesse koleka mpe ete basadicéen bazalaki surpris ole amema bango selo loi ya mokili yamemaki bango selo divinité na Nzambe lokola basadicéen bane kondimela Nzambe te lokola basadicéen bazalaki attaché mingi na baloi na bango babandaki kolinga mpe baninga te konyokola baninga na baloi na bango azongisaki bango na nzela atindaki bango balinga Nzambe mpe balinga baninga lelo na butu sadicéen ezali ngai na yo Yesu Masiya alobi na biso ete tolinga Nzambe totia ye na première position totia ye na première position na bafere na biso na baprojet na biso na bafamille na biso na bavie ya bacouple na biso na vie ya bana na biso vie conjugale na biso na baeglise na biso totia Nzambe na première position soki totia Nzambe na première position nde tolingi baninga na biso amour tolinga moninga koyina na ezali litomba te ndeko na nga litomba ndi tozali kokende na baeglise mais toza na baproblème baninga bible elobi ete liboso ete tobondela Nzambe esengeli toluka moninga oyo aza na ye pembeni tosolola tolimbisana le pardon tosenga bapardon bongo nde nsima toye epai na Yesu Masiya kobondela à quoi sert bon tozali koya église tozali kobondela kasi na mopanzi yo nini ndeko na yo na mopanzi yo lingaka kosanti ndeko na yo te na mopanzi ozali koluka baproblème bozala baproblème na ndeko na yo ndeko na ngai eza na litomba moko te eza na litomba moko te Yesu Masiya alingi bongo te Yesu Masiya alingi biso tochanger la vraie conversion ya solo ezali pasi ya solo ezali pasi mpona biso kasi tosala effort ya kolinga baninga na biso tosala effort ya kolinga prochain ezali ndeko famille sœur moto nyonso tokutani na ye ye nde prochain Nzambe alingi biso yango nde recommandation biblique oyo Nzambe azali korekomande biso tokomi na suka yango tokangi misu toke kobonda ete Nzambe atia bolingo kati na biso Nzambe atia biso mitema oyo ya kopardonner Nzambe atia biso mitema oyo ya patience potela babi ete l'amour est patient atia kati na mitema na biso ete toyebana kopardonner baninga tobondela mawa na Nzambe na mitema na biso soki ete epai babi toyindaki baninga tosenga Nzambe anibisa biso anibisa mpe bandeko na biso oyo bazali koluka baproblème anibisa mpe bandeko na biso oyo bazali koyina biso Nzambe anibisa bango mpe Nzambe arekomanda biso toninga babinemi na biso toninga bango toboya bango te kasi totalisa bango oyo ezali liloba na Nzambe mpo ezali recommandation biblique oyo Nzambe alakisi biso toke kobondela Nzambe ayokela biso mawa epai wapi toyinaki baninga anibisa biso tobondeli na kombo na Yesu Éternel Dieu tout-puissant Nzambe na bikamwa to Yesu depa na yo Yesu Masiya ya solo Nzambe soki epai wapi Yesu Masiya tozalaki kotosa oyo ezali recommandation na yo papa na pokwa na lelo yekala kolimbisa biso Nzambe soki toyinaki bandinga na biso soki totolaki soki tolobaki mabe oyo esepelisaki yo te Yesu na bolingo na yo papa lekala kolimbisa biso limbisa mpe Nzambe binemi na biso papa limbisa biso Nzambe papa limbisa biso ete tocomprendre ete yo ezali korekomande biso tolinga yo Yesu totia yo na première position nsima nde toye kolinga baninga na biso yango ezali deuxième recommandation yango Nzambe limbisa biso na kombo na Yesu Alléluia. Tokesu kobondela kosenga na Nzambe ete mawa na ye ekita nikola bongo ina biso mawa na ye ekita nikola bandeko mawa na ye ekita na bafamille ete totambola na se na moi oyo na crainte na ye totambola na se na moi oyo na vie ya sainteté tokima masumu tokima oyo ezali ya désobéissance à la parole tokima yango tobondeli Yesu Masiya ayokela biso mawa tobonde na kombo na Yesu yawe na bitamo
toyesi te epai na yo nzambe yokela biso mon Dieu yawe sunga biso na te na moi oyo nzambe tolingi totambola l'obéissance de ta parole na te na moi oyo Yesu Masia tolingi totambola na crainte de Dieu na te na moi oyo Yesu tolingi totambola en conformité na recommandation na yo nzambe yawe merci po toyokeli biso mawa merci nzambe na bikambo alleluya ya solo ndeko na ngai toke kotikala moma oyo bandeko nyonso bazali na maladi bazali na bapasi bandeko nyonso bazali na baproblème oyo ezali kotungisa bango toke kobelela nzambe ete akitisa mawa na ye po tepi balobi ete il est le seul Dieu qui guérit loboko neza bokusa te mpona kobikisa bandeko nyonso bazali kobela yango toke kotika bandeko nyonso bazali na maladi na baproblème oyo bakutami na moko na bameto hôpital baoyo bazali kobelisa bana ete nzambe apesa guérison tobeleli na kombo na Yesu yawe na bikamwa ya solo makombi ezali koyebisa biso ete tu es le seul Dieu qui guérit Yesu Masia yo ndo guérisaka Yesu Masia biso toyali croire à ta parole que c'est toi qui guéris yango na moma oyo totiki ndeko nyonso oyo ezali kobela ndeko nyonso oyo ezali na appointment médical ndeko nyonso oyo te retrouvé na mbeto hôpital na mwana na ye moko Yesu Masia totiki bango na maboko na yo papa kende kobikisa bango mpo te ozali nzambe oyo obikisaka nzambe lolenge obikisaki baveugle Yesu Masia lolenge obikisaki mwasi oyo bazali kotanga makila pendant 12 ans lolenge obikisaki le paralytique ozali kobikisa kino na moi na lelo po te bi balobi ete tu ne changes pas tu es le même aujourd'hui, hier et éternellement. Yesu Masia, na bolingo na yo tobondeli yo papa. Kene kobikisa, bandeko nyonso tu, oyo bazali kobela, yawe na bamaladi na bango nzambe, nekala kotouche bango. Papa, yokela biso mawa, oyo bazali kobelisa bana, na boko na yo na nguya, ezala kati na biso, yawe tomona guérison, yawe soki tobiki nzambe, tokotatola yo nzambe, po tozali guérisseur, tobendi yo docteur badocteur, yawe kitisa mawa na yo, na ndoko nyonso ozali kobela, oyo nzambe na bikamwa, tobeleli yo, po tozali malamu, yawe yo tina biso na mokili, tozala na santé de fer, otina biso, tozala bato ya kosufri te, Yesu Masia, kangola biso, na ba maladie, na ba maladie héréditaire, na ba hypertension, na ba maladie nyonso, oyo ezali kotungisa bana na biso, na ba diarrhée, yawe kangola biso, na kombo na Yesu, alleluya. Na moment oyo, tokeye kotelemela, esprit nyonso maladie, esprit nyonso démoniaque, esprit nyonso ozali ya position démoniaque, oyo nyonso tu, ya moteli nyonso tu, oyo badémon, bazali koplanifie, mpona tina kobebisa, bavi na biso, mpona tina kobebisa, oyo ezali vi ya bana na biso, tokende kobebisa, baesprit nyonso mondisatana, tokode na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, tokeye kotelemela, esprit nyonso mabe, oyo ezali ya bamaladi, oyo ezali ya baplan démoniaque, likola bana na biso tokei autorité ya kobenga yango ezala mosika na kombo na Yesu Masia baplan démoniaque nyonso tu oyo ya futur oyo nzambe azali koprépare mpona ntina kobebisa vi na biso ezala mosika na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ Nazareth na kombo na Yesu Masia molimo nyonso mabe molimo maladi ezima na ndako na biso na kombo na Yesu au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ de Nazareth alléluia na moma oyo tokele kotelemela milimo nyonso tu oyo koki koya na fiti kobebisa ya solo tozali na mois d'août milimo nyonso mabe oyo baplan na bango bazali koprépare mpona ntina ete kobebisa lisusu babongoli na biso na reste mo etikali komanda septembre octobre novembre décembre soki eke baplan na bango mabe ezali baplan ya kufa baplan ya mabe ezali ete tokokende koneati baplan na bango na kombo na Yesu tokondeli au nom de Jésus-Christ de Nazareth tokoki koneati baplan nyonso ya monisatala oyo akoki koya oyo akoki koplanifie na mois ya septembre na mois ya octobre na mois ya novembre na mois ya décembre mpe na bande ya koya baplan monisatala ezala neati na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ alléluia sikoyo tokoki kosoba makila na Yesu Masia na bandako na biso epai wapi
bana na biso bazali kokola ya solo tokele kosopa makila na ye na kati kwa ndako na biso tokele kointegre makila na Yesu Masia oyo atobaki na ngoma Golgotha sanctifié kati kwa ndako na biso tokele na kombo na Yesu Alleluia au nom de Jésus-Christ na kele kosopa makila Nicolas kata bana na ngai na kombo na Yesu Masia na sobi makila na Yesu Masia Nicolas mobali na ngai makila na Yesu Masia Nicolas na ngai na kati na ndako na ngai na kele koasperger makila na Yesu Masia na kati kwa ndako na ngai au nom de Jésus-Christ Nazareth au nom de Jésus-Christ Nazareth alléluia si vous devez déclarer votre Bible est levée oh nous devons continuer à monter la biso comme kisama devez déclarer maloba kitoko Nicolas Bombo na biso basante na biso bana na biso devez déclarer maloba kitoko na ba projet na biso alléluia yawana keliko déclarer ete bana na biso bakokola na tena likata na kembo na yo bana na biso bakotabana oyo bakozala exemplaire bana na biso bakokola tokomona bango kokola baevangeliste tokomona bango kokola bapotre tokomona bango kokoma bapaster bana na biso bakosalela yo bana na biso nzambe na bomoi bakokola tokomona bango kograndir na kombo na Yesu baprojet na biso tozali kosala e avance au nom de Jésus-Christ Nazareth nyonso tokosimba na maboko na biso epambolama na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ Nazareth au nom de Jésus-Christ Nazareth alléluia alléluia merci donc baya molimo mosantu atamusa bombo ina biso molimo mosantu asunga biso partout tokokende Saint-Esprit azala na biso tobeli na kombo na Yesu yawa tobeleli molimo mosantu asunga bombo ina biso atamusa biso na nzela na yo lokola molimo mosantu atamusaka biso Nzambe tozala bato oyo tokolinga Nzambe tozala bato oyo tokolinga mpe baninga na biso molimo mosantu ainterpele biso ntango nyonso tu Nzambe tokokoya mabe molimo mosantu asunga bombo ina biso na kombo na Yesu alléluia. Éternel Dieu tout-puissant, je pèse yo merci. Merci na liloba kitoko Yesu Masia. Oh le beli biso la komba na lelo. Et pas yo totali biso Nzambe. Toninga yo, toto na première position. Toninga yo na motema na biso nyonso. Toninga pe baninga na biso. Nzambe merci pour te comprendre. Yahweh, liloba o toyoki Nzambe. Evana na mitema na biso. Pe to tiango na misala Nzambe na bikamwa. Kanisela biso na busu na lelo. Kanisela ndeko nyonso tu anzali ya ligne. Oyo alandi biso. Yesu Masia, oza malamu. Bolingo na yo a protéger sur biso. Poto zali malamu. Oh nyonso tu Nzambe. Oyo koki ko ya ko déranger biso bomo ina biso. Ezala motika na kombo na Yesu Masia. Ya ebatela mabota na biso. Pesa kimia et pas kimia jalite. Pesa guérison et pas yo maladie zalaki. Pesa Nzambe na bikama misala et pas yo bibande ko bazali ko luka misala. Topesi yo merci. Poto zali malamu na kombo na Yesu Masia. Amen. Ya solo ndeko na ngai, ya solo ndeko na ngai. Yesu Masia aza malamu. Yesu Masia alingi biso. Tokomi na suka o exaltation na biso. Na bondela na boningo na Nzambe. Yo moto ufanda, yo moto lemba, yo moto lembi na ba problème. Yo moto oyo olinga kasuko yoka liloba na Nzambe te. Na bondela na boningo na Nzambe. Telema Yesu Masia azali ko interpeller ngana yo tolinga ye. Tolinga Nzambe. Soki tovandi na bandaku, elingi koloba ete to désobéir la parole na ye. Soki tovandi na bandaku tozali koloba ete toza ko prier na ndaku. Ndeko na ngai, Bible lobi ete prier d'ensemble ya kosangana baninga ezalaka mpe na litomba na yango. Na bondela na boningo na Nzambe telema. Soko za nesika kobondela te. Yaka kokutana na biso epai wapi tosanganaka na église la puissance divine de Konangai epai wapi tosanganaka kuna de Konangai basana Nzambe bazali kokamba biso de Konangai yaka tokumisa Nzambe elongo na la puissance divine ekozala mpona lokumu na Nzambe po tezali recommandation biblique elobi na biso ete tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta force. Deuxième recommandement, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Merci bien dans le Seigneur. Je pense que je suis toujours dans la technique. Comme les lots, notre sœur a parlé d'amour, il fallait que car la Bible c'est l'amour. Yango na ina pesa mino mote na kombo ya amour oyo vraiment tomoni grand commandement o Nzambe apesi na Biblia ezali bongo amour.
tomoni peuple alingi président alingaye président pas alingi peuple alinga bango c'est l'amour et dans le là parents balingi bana balinga bango bana be balingi parents balinga bango c'est ça l'amour tomoni passer alingi bandimi balingaye bandimi be balingi passer alinga bango yango tomoni na Biblia balobi seulement amour. Amour au Balobeli, on a Balobeli dans Jean 3,16. Zambalbi, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin qu'il comprenne croit à lui ne périsse pas mais qu'il ait la vie éternelle. Ceux qui en français on dit car cela veut dire c'est une conclusion. Et ça la voit dans l'ingala Balobeli locaux là. Cela veut dire Moutoua le Maloba la 4 dans Jean 3,16. Albi car cela veut dire Aloba qui déjà marqué Moussou avant. Et en conclusion Albi car Dieu a tant aimé le monde. Car Dieu a tant aimé le monde. C'est qu'il était car il y a vu dans eux à la positive et non car il y a vu dans eux à la négative. C'est car il y a vu dans eux à la brillante et non car il y a vu dans eux à l'obscurité. Ils seulement comme le monde s'attend que héros dans l'ombre de la technique comme de parler amour. Il fallait encourager Bissot. La parole d'encouragement, l'amour que nous parlons ici, c'est l'amour au Babengi agapé. Donc, il y a un amour au Tolobeli. Si tout le monde dans la Bible, le Lengani Nzambe, Alexis amour n'a pas la biso. Tout le monde, la première personne que Dieu a monté son amour, les Alexis qui vont Adam. Tout le monde, Adam et Sika a colagité. Tout le monde, Adam et Sika a qui bébé la Bible. La Bible va le dire, et Sika monté Adam, Azaki bébé, toi, Azaki moine. Quand sa Bible va le dire, le Lengani Nzambe, Alexis amour n'a pas Adam. Adam, Azalaki Moukete a botami Malamoko, le premier roi, le premier président, le premier premier ministre, le premier parti de Nyon son Zambé, après ça, il y a Adam, parce que Azalaki amour. Et on cet amour que Oyo, la sœur, a dit que le Bela, n'a pas qu'on a l'élo. Donc, moi, la deuxième personne qui a donné encore, a monté encore son amour, c'était Abraham. Zambé a vu Abraham, je donne toutes les générations de ce monde. Donc, Ozala Mouyanzi, Ozala Moulouba. Ozala suke kolani ozala mushino ozala mundela tonani biso so ali ba génération ya Abraham jusqu'à ce moment tu as biso so ba génération ya Abraham donc Nzambe la deuxième personnalité o mukisa ki amour nae ezala ki bongo Abraham to moni troisième personne o Nzambe alaxi un geste o amour nae alobina David je te donne les royaumes royaume David et ko kokana jamais na royaume moko katika na mukili oyo voilà la troisième personne o Nzambe alaxi toujours amour nae. Donc, quatrième personne, on Nzambe, alors car Dieu a aimé le monde. Quand tout le monde est car, tu as dit conclusion. Nzambe, le quoi, il a dit étant. Quand tout le monde est temps, cela veut dire c'est l'intensité, c'est la grandeur. Quand Dieu donne, Dieu donne avec la grandeur. Dieu donne avec l'intensité. Dieu donne avec tout, la profondeur. Moi, tout le monde dit, Nzambe a tant aimé le monde. Le Nzambe, il a dit mingi. Mingi Nzambe ezalaka mukete, mingi Nzambe ezalaka libela. Yango moi je suis contre quand les gens disent que Dieu a donné, Dieu a repris. Nzambe asa tellement riche, ça va pécher là pour jamais rekobotola yango. Yango ezalaki seulement moi conclusion ndambu ya ba Nzambe o bimi ala poko na lelo, o Nzambe sera ko monsa biso na poko na lelo à travers Moussali Daé, la sœur Hortense. Il fallait que j'ajoute aussi quelque chose dans le paragraphe au cœur, on parle de l'amour. Donc cet amour-là, cet amour agapé, oh, et mon ami apprécie na biso. Et mon tika est un colo à mon abino, tika est un colo à Zala et le mon abino. Na koeba ko fungola soupa comme oyo. Prochaine fois, tant mon ami a repéré sur le biso, maïe le tomo kasi. Parce que tant que tu as dit l'amour, tant que tu as bouger, c'est l'amour de Dieu qui nous donne, qui ose passer sur ma classe, c'est pour bouger. Tant que tu as sécré, c'est l'amour de Dieu qui ose passer sur force auto bouger. Tant que tu as dit bête ma boko, même bateau, babing, ba manchot, ba kata ma boko, bazali ko bouger aussi, c'est l'amour de Dieu qui ose passer ma classe pour baïba, ko bête, ko kumi sanzambe. Et en cet amour, ozali très très important, casquette dans la vie d'abisso, tika nzambe, azala, et le monde abisso, mon colon nzambe, ko passer sur ce temps. Tu peux développer le sous amour de Dieu. Que Dieu vous bénisse. On est là votre humble serviteur, les techniciens de Congo Christ. Que Dieu vous bénisse. Amen. Bye bye. Donc, lundi prochain à 21h, la même heure, Zamba Lingi Biso Mingi, Zamba Jolo Kumu, on est là frère Alpha, voilà, Zali. Mobali Nangai, nous allons consulter la technique. Zamba Lamu, Ali Biso Mingi, Tokutani na Malaya, Malaya ni Bye bye.